na oyelo na na ndenga moko ma bezo meka tuko do koti pena tie sigana na lingati o comprendre na leki na na makamunyo so yebinga très bien to yebani ko lingate na bano devola ka ba secret mususu donc ça là attention yo mundi bwa ya kunki ya ndundu rate na ko prendre soin na yo na makambu o yo lingo meka wana na moloko lo bana robino mundibu na ebiete ngana oloba bonjour bonsoir partout dans le monde les amis des lumières hein, international balobi c'est le moment lumière na Congo top news nde elengi hein makambu yango deje bandi bino mbo mona kaka no ya mbela bino nani no ya mbela bino musicien oyo ya munene hein ayembare pa mutu mwa munene Jésus de nuance bonsoir. Bonsoir Laetitia Lumière. Ça va? Ouais, ça va très bien. Voilà, Nangolo Nzambe kaka ndenge Nzambe azosala pa makambo na ye. Yango photo zala ça va. Boni sango ya mouvement. Ouais, sango mouvement, ba sango mouvement ya mouvement ezali pepele na tango oyo batu nyonso balingaka ke bayoka bango na disque ya Ferrego la par Zouré ya mon boss. Tango yango oyo tozana studio déjà, tozo lambela bino donc première soin na bino album mobimba donc toza ko sala yango déjà donc to lambela bino ngo vidé comme ça to servir bino ngo na table donc ta yango so lingo bima ngaye okako na fandia donc so contacter nga donc voilà quoi o bimimba la mo yo kané parce que talaka toza na papa moka mutema mala mo faire gola Jésus de Niance par Zouré ya Nzamba baye mbinyo so mokili on Nzambe na bango voilà quoi. Vous êtes dans le studio? Na minute na osola no boy Laetitia Lumière toza na studio. Esika oyo to lambela ka bango bibi logo na bango po ba sepela. Toza wana deja na kati musala kitoko donc baba rumba kitoko ezo ya lisusu na ebisabino donc dega. En tout cas, merci benana na faire rigole les patres Jésus de Niance papa malamo. Na chance au pressing ebele bele na disque. Ah bon, après ce na chance au pressing belé na disque na biso ezoya donc na web saka na ba fanatique nyonso oyo balingaka Joss Janelis ya Ferrego là donc bo pesa nga chance bo kozala de cité dans celle na kulingana sala ka oyo esepelisa bino ba fanatique na ngai pe ba fanatique a patron na ngai Ferrego là bo pesa nga chance wana na sala bino bo zo nga en temps ya oyo ka pe na ngai et ça la plaisir ya tout. Yo le bi papa Hervé chez Sina Bango hein faire rigola yende makambo après ce chance menga la bi ba musicien belé ba yembe pas faire ba yemba rapier ko le capé yo o pe ba umel na masola ngo na comprendre te yo ka mbala moko papa Hervé atako ba lobi yende Nzambe après ce mbala mo chance kabo umel yo bien de ni polo ba pona ba fan na o to eba so c'est combien des années na mouvement papa Hervé. Ouais, na mouvement ya Ferrego la par Zouré ya mon boss na zui pena tenté tant ou kaka qu'est-ce que j'avais dit bimaki et qui moi 2 mois ndé Joss Janelis ayé ko ya na mouvement donc Jésus de Niance azali moyembi oyo atikala na Congo oyo azali numéro 1 ya ba chanteur tout ya mboka na biso donc yem ta osa la fierté ya ba africain nyoso c'est Ferrego la. Donc Ferrego Azali grand chanteur tango amonike petchuana ye ayuki tembra na ngai yango isali ke apesa nga pe chance mokili pe lelo e yoka ngai lelo pe na komimi na valeur et ça ça ils ont reconnaître que Joss Janelis moka zalaka pour na grâce à patron nga Ferrego la voilà ko Joyce Janelis en carrière no bandelo no ka pa mbalmo papa Hervé ou bien bon carrière nanga na bandi liboso tozalaki na collègue nanga mo bueno tanga komboté azalaka aza ndundu raté moko bo azabe bezuna kunkié oyebi wansuna ndundu raté azala ndundu raté moko bo ya pakola karolai aza zuna kunki aka musicien ya biso aka yamboko yamboka debuyaka na eka kana ndenge na ye kunki na ye ensemble. Et tant que moni que ngai vitesse l'équitro akomo lugelanga ba problème ndé yango na tikana nga na naya ko kende na légal isu c'est pas ibrateur yale yende na pesi ba mbote sigazali ezaki kaka banzela
na leka na nga siko souci na nga ezalaka ke souwe na nga ezalaka un jour na beta pembeni ya fere gola yango lokola nzambe pa kokisaka ba souwe ya batu oyo sengi yango akokisela yo yango lelo ya kokisela nga naza pembeni ya fere gola voilà naza pembeni na champion d'Afrique o aleki tous les musiciens Congo voilà balobi champion d'Afrique yende makambo papa Hervé Ferrigo landin tambe na bango Jenny Joyce Janelli yende makambo siko bete na e papa Hervé ba vocal ni nango o sale papa Hervé na ba temps o yo sale papa Hervé ba vocal be ba chant ni o yo koti bon na minicho yonde banda na koti papa Hervé na yemina no album te mais album nanga liboso yango yo o papa pesinga chance yango toza na studio to sala donc na ebisi bino ke bokozala jamais desi na garçon o ya vandi liboso na bino ezaka ande ke ba patron nyoso bo pesanga chance ya koyo kanga ibatu nyoso balinga la bonne musique bo pesanga chance ya koyo kanga en tout cas jamais na ebi ke jamais bokozala desi na oyo na musalo na na kosala na ebi ke bozala desiti a ebi ke bozala desite mais papa Hervé po pique tala kawana ntambe na bango siko sano mwe lo mombo ya papa Hervé po tonzi mapenda uzala kuna na nda kwa ngo penda ya ntambe na vanda kana ntambe tala ka ke na vanda sika mona ntambe Yawe salela motema nanga ba pochero nalongo la susi na pocha liboso na tiana oya sima po motema sabolingwa boneti na tena nzotoro soki pena zo bombango eza pona ko yambela Yesu mokolo bakote anga si sango elamo soki bongo te mena ndi makozala nanga sans cœur soki amour no ezate bolne soki amour no ezate Bonne, di kuoti kangai atali lobati. Osoyo kabanzira papa nangai. Leli na leli papa Hervé chez na bango nzambe. Na fanda kana nzambe. Te yepi nzambe nzambe. Oui. Naza mwana ya nzambe donc naza na ba pouvoir wana ya nzambe. Osoyo comprend. Ano mwana satana te me ya nzambe. Mwana za mwana wana Jésus de Niance ni kaboroni na parzuria. Osoyo comprend. Diku oti kangai atali lobate silikutu avankovo azwa kapre avima ina savon obotola ngabile ina monoko na lole moye adie sherabanzi bekso nzoka serke na ye adie pona balov na ye kadavere ozo comprend eyokani eyokani tina kat papa Hervé chez sina bango nzambe asko place uta kitosanga no mwa mukisima Là, c'est où tu as fait ma collègue? Non, au Vokani, au Salam. Kuna na tigela bangoka exercice mongo ya makasi oyo oyo vocal wana po yembango. Il faut piga pende. Na wana epa yale vibrateur na pesiye bambote na ye. Donc ils yale nzembo mongo ba chinois boye na na vocal mona kati wana na Kokatanga sentimate si tutango bilenge komo yanga Janis Kramé boga miso na se ezo beta logo la grosse caisse si zelanga ngota na jijete ba fi ba kalila la bona komela nde maye yelanga na ganga logo la maye kenda kina tongwe zongi na pokwa bana bagangi eye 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 Jésus maye eye eye o papa Melina ye Bizarre, vous avez dit bizarre, oh, tout est devenu bizarre, oh, bizarre, oh, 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 bizarre, vous avez dit bizarre, oh, oh, bizarre, bizarre, Marca, vous êtes dame, bizarre, bilogo, et ça, blaguité, bon, ma camzé là, oui. Janice Kramawel, Moninga, Japon, Touzaï, eh, balobi. Héritier Scramawal, Nzambe, Bilamba, na kati ya Paris. Ça n'a bien, oui, Mbande. Pour que je n'aie pas de mon Nzambe, je vais vous donner un royaume Nzambe. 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 Je vais vous donner un royaume Nzambe.
Non, mon appel musicien, il y a un con qui bon côté, mais il y a des motolobis. Côté, il y a l'autre là. Au salaire, combien des années qu'on a? Oh, côté à l'autre, on a un salaire, un collègue, donc il y a un salaire, Nazaki Naye pendant 4 ans, na Monica qui est collègue Mogabang à Ranengai. Il y a un monnaie qui s'allait qui est nanatiga, un monnaie qui est moutou. Il est leader à Robang ou au travail de Azalaki collègue, Nangaza leader, Nangate quoi. Et Nangobet en orchestre n'a été. Azaki collègue Nangai, Yemoua Yibilo, on y est salagi qui est pour approcher Nangai, Nanaza, on est ensemble, mais Naye a communé sous Kobang à Nengai. Nalungu Nangana, Nalungu Nangana, Tiki Liba Bamakam, Nina Yenangamakam Nangamsus. Donc Azapena, Yuma, Naibis Yeke, Ami Yibis Gazali. Alongola li musapina ye na libulwa moto alinga meka ba meka ga oyo zane ndenge moko ozo meka wana za likolo na pino tu aza champion d'Afrique o lingo baba banolo banaye attention na oyelo na ndenge moko ma be ozo meka tu do koti pena ti esika na linga ati o comprendre na leki ona na makamunyo so ye binga très bien to ye bani ko linga te na bano devoila ka ba secret mususu donc ça là attention. Yo mundi bwa ya kunki ya ndundu rate na ko prendre soin na yo na makambu o yo lingomeka wana na mulokolo bana robino mundibu na ebiete ngana oloba puto ngotangi mundibu oto ebi azaka robino mundibu zala clair moko ndikaka aza mundibu dona na mukina kongo mobimba e bandimu bazana bango mela ndenge sikola na ba musicien na ndenga ije na ndenga ije. Bana poto ya solo awa toza e pa vie na biso Jean Willy ya ba mwana ya Londres. Jean Willy ya ba donc na minute yo na yebi ke cordon Jean Didier azo landanga na minute yo na yebi ke vira nga cordon Jean Didier o atela nga ba paquet ange petit na yazala na makambu donc na pesi yo ba mbote bele sigozali ya mingi olobeza te zaka ke tous et la tous savourer premier soin album na binwa sikezo ya donc ba mélodie qui to kozana katia disque oyo en tout cas bo pia biso chance loko la biso ko sepelisa mokili comment nango déjà bo e biza nango dormir na patron nanga quoi donc boza la patience to lambe la bino o nyo soza na posa ayo kana na disque oyo o contacter nga kaka na plus 243 91 25 75 321 plus 243 91 25 75 321 moi de la fin nous gagnons moi de la fin yo ça veut dire que continue pas le lama faut la yemba tu m'as yembité non m'as yembité faut la yemba moi musa na ngiza chang ngalo baga tout mais faut la yemba ndé faut la yemba mon kilo ebi que ngana chanteur donc faut na zwa kan mingi mingi ndé na yemba ga pour patron na ngami mingi mingi ngalo baga tout ma yemba ndé vous comprenez. Na bomba yango ndenge wana ma meilleure chemise au baby sakana tache rouge à lèvres na yo il y a des ans na lingi danso yo tobinaka na mona yo obemba la moko me batre na yo na bomba intacte tilelo blaise lo mingo fashion yaya. Et tes yeux doux, cheveux blancs, ton visage est d'enfant, et
traumatisme ona la la kao nabutu na la mukaka nango jour après jour bye bawa pona bolingo baba luki na katia batombo na bango okomi obayanga yi ba rêve considéré nga lokola inconnu anzo te kenda ye Laetitia Lumière et Zozongate. Bolukelanga Jeff Chadile Teta. Sokia Yeta, Rakokutanga na Kampa, Paul Muntu. Yebisangana Yebao, Soki Bolingwe Sili. Pona Kokite, Kolingana Makasi, Motualingina Yeteo. Makingo ina Paris. Mon bébé, donc voilà, Bambo Tune Bele na Ebike. Bafana nga tu ba sepeli siga baba bolanda voilà chanteur ayemba ka buita nguna fanda kana muto aza grand chanteur yango naza ko adapter nazo yé ko la permet na papa Hervé na bike o na kozwa wana na osala pe inondation na mukili parce que yaza clé ya musique ya Congo naza siko pembeni na yé la sentir penta oza pene pene ya papa Hervé jesi na bango pembeni par zuri ya pembeni ya par zuri ya nzambe ya bayembi tango benga ka jesi de nuance ezala ka ya mikatete o comprendre ah papa ezala ka ya mikatete marie leur mwaka mkonza ba mama na kati ya Canada Montréal Quebec donc yende mutakangi yani makwakala moninga marie leur mwaka ana bosanite bozaten mebele ani kubaka pardon na kati ya Montréal fio a bouger Canada ani kubaka mtu ana makambu ana chez yo mondeni koma mbongo ke bien makambu za kitoko mingi olobaka ke zakake ki ne yebi deja ke l'opérateur de la rumba congolienne tika la moko ferigola na za fier nene na koma pembe na fier na koma fier Nakoma fier pour bon avant la permet na champion d'Afrique. Yango na lobaka ke avant obando lobaka. Iluko yemba nenano. Na yembite mo molo batro. Musique yango na temi musique za fo uyemba. Ba fina biso ba papa wemba ka babanda lobatro teme. Soki a côté lio studio a yembi to zo yembe lo bozo kanene ti chant na ya yembela a yembela na ni keste. Eza baba banze mo boye ba chanter mzuzu ko yemba ngoti. Menga lokwa na nafanda ka pembe na feke gola na yemba ka yango na ko yemba kopon alobi bana ya ngola bana ya ngola Elvin Filu na kati ya ngola na kati ya ngola balobi Junior Kunki pe aza deja awa mwana ya ngola solo aza aipa vina biso Jean Willia ba Junior Kunki bambote na yo vraiment na yo ya ki mena otokutani te vraiment zo sala nga pasi vraiment ça l'a un peu plaisir Joss Janelli Samunayo parce que album Ezoya na biso charge ezali na makambu na kati wana na bike boko sepela ya lilimbuye fiwa kangi angola lilimbuye balobi pire petit batu ya papa Hervé chezi na bango lilimbuye balobi yonde makambu wa lilimbuye makambu na pesio pe bambote na yo sikozali mingi zaka ke première soin na bino yango tout on a kati anda kwango to na kati anda kwango to sala bino musala ndenge to mesana na moni magingo ina na Paris moi si mo kwaza lokola mo na popi na pesi baba mbote sika na Paris na bosanite Solange Kupati na Paris donc ba bisou na yo belé na bosanite ya na ngamoko o ya changa les Janice Kram eh bilamba ngana lembi na nga bilamba Janice Kram donc na pesi ayaki beaucoup tena Janice Kram ayaki awa makambo stika la ko sala ngo yebi ngo ten aza wana za udon vie na nga bena na pesi baba sali na esika za kuna na Paris donc na yebi ke tozane ensemble album na bino ngo yo bo continuer ko soutenir car toujours ba musicien na bino ndenge makambo za la kaka donc mingi oloba ko teza vimate mingi zande musala nde to ande première soin ezana katia studio to travailler en haut donc bosse la ba mélodie qui to kuzo ya vraiment pour faire rigola ya rana ba mélodie bien ce qui oyoki susu
chamouya na katia qu'est-ce que j'avais dit à Yemba Natiano sobo moi si ange et l'obélia lisebo sangani nami bongi si kito konetindo ki arate vol n'aéroport aba désir na yo photo passe por ebimine longa moto mosusu yangate est-ce que ça te po komi engagé tope ozo ki ma monotonie ma plan répété à bolingo ya jawili yaba ma plan répété à bolingo le lui komi inspiré si me facti kambolo kopo futa nyongo oyanzo ko bebet kima mokona zomina pesa yo pasteur ma pambolie de vienzo tonanga eke ko koisa nango sentiment e pa ya jawili ya bae salelanga maria losa ko pa ya we awako bolingwe ko melinga pomba etombola kae ezangulinga wae ebwakinga na libulu asusi waso gloire ntayi talana sima tosamize bilengi na biso ngandele premier ya bafide la monde entier omoko yebi o confirma yo moko yebi o confirma izi setolae Tika eboka esala mosala nango na pondu botika motute che mochera mwana iboka botika ngana maboko a gloire na sepela poza yangai propriété privée tant pis pour les jaloux ok yokani tina kati yokani Sarah Moussaou pire petit nangai balobi wini mpati balobi yende makambo balobi mais un peu andé na bate belé ba biro bazé belé na kati ya Montréal wana na monisseur na ngai ya ani kubaka pire petit fer propre na moni ni sous orse pindi Solange Soleil na kati ya France moi si alibala tolinga rona tina Solange Soleil sans oublier Yolande Nsilu moi na Londres Yolande Nsilu balobi aza déjà awa toza déjà na kati ya bana porte à solo comprendre Angola partout au Brésil matad toi anakini pas Jean William ba flat ya kafu pardon ba onions ba zana besoin ba beta moi tourne anakini ming tokutane pas vient na biso Jean William ba et ça la moi bien un bisou ba ya tout à l'heure.